nazo biso schéma pour jamais ndumba expérimentaire aux numéro 5 6 cité au ba payer bien pour mon avis ya koko na tout na ko ta crédit là c'est que yo bi schéma et là ça nini on se va yo yebi na tindika te pona linga ngo te mena se pera na bandumba donc ngana linga kindumba te mena se pera na bandumba po baza ba très bien na so ba vérité ba so ba tout surtout ba yoka ye moko Alexis papa le kananu au moins est-ce que mobile soko ki ka leki mo sala ndiete sala ka soni so abenga ka mwasi na code so yo kinga bien alors ba jamais maman ya ka po de bi ke ta leki a yete sambwise déjà abenga mama na stratégie ah nini nanga na chaki awe kei wapi Alexis ke longwa kuna ya yaka yoko so yeki sengi dala ka kuna soba et belle de ba famille to ya ba formation nzamba pesa biso ko le ba famille pauvreté ya biso te. Tous ceux qui vivent le aventurier, mais je suis poussé à la comme une soupe. Autre mille euros pour le long. Ça l'attention. Vous ne savez pas quoi, qui passe sous tomate. Pour que tout le monde qui va dans la moto. Pour que je puisse pas bien avoir un peu de lupin. Vous ne savez pas que vous avez un foutu babuka. Pas nous aller à Gonimba, vous avez un azati. Vous avez un peu de vérité. On a un peu de coufi pierre à Tigibana dans les laquettes. Si vous avez un monte dans le robot, on a fait un disque sans pile. Il y a des ratés, mais il va s'arrêter la main à un muscle. Il y a le bisou, tout va manette en mouine, il va gister. Tout le monde va manette en mouine, il va souder au soudé, il va souder baguette. Il va souder prochaine. Soit on a un gâteau, il y a cause que tout le monde manette à table, on a des manettes de bombe. Ah, t'as dit mon nom, on va couper dans le cercueil. Moi, je pose. Kende nanda ko leba tonga mo ya kufinza mbazo mulimo na akusoki mabe acheki mbanga ndebo yaza na biso vrai ya omona kisasa wa basa la kema tange ke mon frère peso conseil boboto esi la biso kumama motema moto ya yesi c'est 3 jours Air Force One aïe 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 jamais TV na biso to s'abonner massivement to ke talango bien miso elungote papa, biso total à HMTV1. Eh mon frère, HMTV1, ben formation il y a bien, il y a qualité et ben sanité t'es quoi, moupé comme jamais. Aïe. C'est toujours un plaisir de vous retrouver, mesdames et messieurs. Salut et bienvenue à tous. C'est moi, Vasco Dega Machibango, Mr. Soin Taïbo. Mystère Soin Taïbo, Babi, méchant, chaud toujours. Donc, encore une fois, on appelle ça Batutumbo, Batutu, surtout Mikolo, Bozutan. Il y a Okomelanga, Tongi, Batu, on appelle ça Binombote. Le long, on a préféré, le long, on a aimé la bino, on a aimé que Pasteur mort. Oh, Bisso Bataki, Sassana Batu, on a battu les Banda Bolingara Mingi. Lui, c'est Pasteur John. On a aimé que Yev Mato, ça, analyste au côté, moi, détail. On a aimé que surtout, on a aimé Nengenin Bolingara. Tokenena Pasteur John. Donc, je profite à saluer mon ami boss Henri Modogo. Henri Modogo, on appelle ça Mbote depuis Canada. Pourquoi pas Nancy Ababele. Nancy Ababele, moi si Nzambe. Nancy Ababele, Wani Lova, moi si Pomba, moi si Nzambe, moi si Londres, Fougamela. Encore une fois, merci. Dans Babi Système K confinement, pourquoi pas Titi Étoile au-delà de la sublime. Moi si Adidas c'est Tosapé, Fougamela, Titi Étoile. Naboura les sous Nani. Babi, c'est pas émission, moi, you know, il boit qu'il a été quoi. Donc, merci. Et que je sais, hein, merci et que je sais ceux des jours cause de l'anga Pasteur John. Bonjour Pasteur John. Ndeni santé micro hein. Santé penda base. Côté na basimba raté. Côté na basimba raté. Moi kala. Donc moi kala mais na tozali ça tout un peu na mono sur le lot. Bon, ça va ka période peut ça période moyo yebi. Confinement. Confinement on peut batama donc ko batama biso pe kenge. Bien kenge. Ko batama ndé omi ko batama biso na ko batama Taliban dia différent. Biso ko batama mo ya ke ba yo na batami mais ça donc pas voisin. Mon micro. Vous comprenez? Na batami mais na ça donc pas voisin. Pourquoi on a bien na batami donc pas voisin? Pas voisin et ça stratégie que biso to donc comprenez dans le bawana. Donc on sait que keba ko batama, on a bi keba comprendre donc il faut redoser. Keba ya poto ça différent. On appelle keba ya solo ta pire ya ko yambete. Oh ya solo. Oh ko batama poto confirmer ça que même mobali na yo moi si na yo. Soka bimeka keta libanda ko boka fulu na balabala. Tant que zonga faut passer bis bete mundu qui on est puis
est-ce que degré ni degré en était ça comprendre écoute ce qui était des gars mais oya awa biso ko keba tala ka chebino bolambité mo batem pona confinement so c'est pas facile nzingo sotoka so ko batema ka chebino la mo ka tel ko bangi confinement rien to dit pas voisin. So, Pasteur John, merci. Il faut vraiment tout ça, nous analyse belé par rapport au Tokotara, par rapport au coronavirus, surtout si on a dit ça et Matisse de tout qui monte mama bé pour avant-hier on a tata morobo et bic na bic me sentir à boy na on peut s'en bic donc on sentir c'est bon si on a banda par rapport à Pasteur John analyse ni au conseil là pour surtout corona vaccine de qui monte mama bé. Est-ce qu'on a CP na coronate pour les boma na bande so ba libanda makaso ba pende bisika danger ça na o capacité pour na bango ki ba se protéger makasi pardon ba ko profiter te que o diable a côté li bango na te so comprendre o satan na epona ndeza ko mfutema ndongo ku fena za mfutema blocage te o bangi ko o boy ko to sa ndenge ba lobby sukola maboko lata ba gam lata ba casque na ba poto bomio mais awa eza pesi moko ya kwata yemo to sa dana avant corona na kisasa to déjà na corona na biso yobi corona eza na kisasa yobi corona eza na kisasa on peut faire ça on ba mama na corona ma sécurité tara mutabeti 2 jours da makate eza corona te muta otambola bozo solliciter ka mu méchant mais vaccine qui mutema mabe ki mutema kande ya Congo eza kande ya mutu yemoko contre ye ko ne pembe na été oh ya solo et telle mele afin de rentrer inibino te de méchant makamuna ene ti biki osengi tantôt biki wana so maka so apesi biki Laurent nini so apesi na biki ngesani na mona on pe na ta Paris foot bato betaka chamba chambong muta professeur so comme match na senga biki akantoka ni ti jour ngani ngaka lia loko senga biki nda e roupé donc méchant ma be so biki netala aiza kwata moko iza katala kisa te kuma na tembo mona penda do muto tambola yoko to bibi ngako na banga utuna mutule oh point na temika na Arabi sibana tali kama papa esquisse apesa mukong papa esquisse nanga baka ni tonga tuna etale la telenga ngabo sona tunia baka to 14 mais sona tunia baka 9h30 alors aneni ora baka ta ya 14 c'est ndena mai mo ekiti tar ba lera be mutep soke 9h30 o boulé nan motel mutu ben normal méchant yo kota uti simite bana ebike bana basela kuna kwa bana papa tala yana batu musa so ndaku 15 ans ko tanda kuna été fema qui ne peut pas camarade ko sa masolo aluka dam e pas tabeta badam akepe a 3 minutes atako beti ma tele makaka landa tune kuna tune ataka mulile ko ka kindola po atiki na ndaku manka kia bimi manka wana corona te si wana corona. Merci Pasteur John. Surtout ça nous que le loba analyse. Surtout babi confinement oyo le loba basandumba pe bazara baser na biso baza batuloro biso le loba sandumba na zaki na ba fille moko boy babi kino mikolo bazo salate babare sa te po bango basala na baba par rapport ya basandumba nenge baza fermé analyse no ekozala nini baza basi neti basi nyonso soki le basi basaka mombongo lokwa basi bateka ba mapa ba pilipili lokwa bakangi kuna bango pe kangami. Mais bango so ba fait technicien on peut se bango stratégie pété mais o aibi ki azana musene penani ba client ba futa bien atika na ba numéro na bango te pas consoler ba antena chom ya appel wana n'était ça comprendre écoute na zo biso schéma pour jamais ndumbe expérimenter ko za numéro 5 6 cité o ba payer qui bien pour mon ya koko na tunika na ko so ta crédit la que yo bi schéma te ela sanini na so ba yo yebi na otindika te pona linga ngo te mena sepela na bandumba donc ngana linga kindumba te mena sepela na bandumba po baza batu très bien alors ba kutu ke moi si na nga fami mangana bolingo bandumba mais espère basa ya mabala po basa mabala balingi bo moi c'est mabala donc baza compliqué basa mabala ba chaka mibali na retard à résoudre ndeni basa mabala baza bo so bolinga na komi na ndako akancha so botine mwana comme si ya assuré libala. Or c'est faux. Nous sommes clairs. Et bela basi ba bimisi ba défaut na mabala à partir ya ko bota mobali mwana 1 2 3 ou 5. Et ça c'est so kan mobilité. Yeba ndenga lingela ndongo yaka libala premier jour avant mwana libosa botama. Sala na habitude wana tiboko nuna. Na opeso conseil vrai. Mobali akola kate. Mobali à 60 ans ko tula, si moi c'est à 20 ans to ko monter na fête. Mais moi si a commune ba 55 60 ta commune na mbongo. Ake no mobali ba 40
tomalokana ata tokosa kosepela mobala bali sepela na tous les messants de tongaka o mbikudité alingala ekisa ete o mando na te bandeko liko faut comprendre siko eloko wana esangaka nazo fungolo frère ekota minga basi so komi na libala soka boti no mbali amitiki or soin na ye komi kaka so bazana fête to pesi mo ba kobima mais chaque fois kendaka binzandu aka ne lamba mo ka bakisa nanu bilambo so bakisa na ezaka na sanduko lata te mobali pas sur ba fête mbala kata te potante mobali mo ka lingane ko kepa batute siko ba fête pe koma kisa sa manka sikoyo yoro tela propre ngo mobali mo bombi na sanduko bombeli na nani so mobali tanga kenata na kwa quartier moni fille mo zo texte cabri so ka bien ta atuna ta mama moi je te ramana mais ba te bien azali mais tali kaka soin na ye na ndinga zaleli epese thérapeutique so mobali za faible kanga mina wana tolo bani na ndima kite mobali sambu singa mbanda ke so penda ya niveau na ngate eza koloka ba passer bo changa maboko rien kozanga ko batela libala nde epengwisi mobali changer poko sa mobali baby yonde baby si mobali na comportement komanda ko mobali za ataboti bana 3-4 za la moko comment ko so po mwana uti na porte ndako pesa nya mwana na yako sola sepela nango na so ba critère ekota ba comprendre swimbo za nango mobali na yete comment yo la muki na tongo ozo vraiment étrange ndengo la muka ko kombi balabala soki ndako soki lopangu osali ba misele sili moko be mama ata misele kibele kata ke no ko sukola ocha botel boso papa misale ye na sima libala yonde balingaki yo yonde kata te misale sebe mena kati ke no na sokola na ye na tango sokolo ye tia botel lokola mwasi penda basi sonde bazalaka soko zaka na suki kitisa zo elamba musu changer là te elamba papa faut tout non mais pourquoi la tiboy tango bi pourquoi la tiboy na su ekoti naka mais basi musu pe attend musu par rapport à prière yango wana mo ba mini bala tarate na lobi na yo boy prière eza prière fier eza te basi nyo ba prière ba saka fierté bolingo tikala bolingo landa makamna bisao be église tonde belé ba sali ba délivrance na place musu satana nzambe bazate etali na ba no clair biso mo ndé to clair volonté na biso ça na pesa ba critère moi si yeba ko bomba mobile et puis langage na yo défend mobile talaka l'air mobile ayé mobile ata ayé na mbonga la kakiote soko fa na batu na lopangu so mobile apesi bino mbote yo pe ndima mbote mobile liboso pe pesa baninga courage ke mboto to yambi biso nyos mo remarquer mobile apesi batu nyos mbote batu tu bandimi mwasi na boko ndima eza rapone na ibisi yo elati da basi na basi nsomana ke no mobile yo tala na ko sote batu boko pesa mobile no valeur yo mwasi surtout mobile na quartier mona na mingi te ayaka pam comment au mobile asomba TV moko bien TV ne mikolongo apesa ba TV mususu wana locataire mais TV no batu ka kotala même no bakolo ndako ete so comprendre ou bien na carte abonnement ou bien TV no ngotela munene batu nga kotala pa no TV na onde pesa bango aspe moko remarquer kolonda kwa somba nyonso ya zo ya ye akuti batu na ndako or mobile soka ye vraiment si au web ça va t'appeler et bon pour ça makolo papa le ka cortège après ya président mais on remarqué mobile so ya kuta bisa batu esquisse na leka akomo sauter bango lokola jacques ya kede mais ndoko yimo ko prof non ba no ba vérité moi si pas mon normal mobile ya so leka moi ça so betre baninga masola théâtre o bazo tel comme pesa elengi mais kolo elengi aye o aleka nanu na so ba no ba vérité ba so bazo tourner surtout ba yoka ye moko Alexis papa leka nanu au moins est-ce que mobile so ki ka leki moi ça landiete ça la so soni so abenga moi si na code so yo kinga bien alors jamais maman ya kapode abi ke leki ayete sambwise déjà abenga maman na station nini nanga na chaki awe kei wapi elesi ke longwa kuna ya yaka yo ko ye kisengi dalaka ka kuna zoba merci Undertaker papa na Neymar esika za sepeli pourquoi pas merveille kizubanata papa na vainqueur donc merci Nancy Ababele wan lova moi si nzambe dans les aboye ai dans on là pourquoi na zolela pour na sima caméra et José mutazo filmer akufa na ekaka au sentir prise ka côté là akufa na roseka pasteur John Sikoto sola olobaki elo rombo pourquoi na tuno pourquoi ezalaka kino soki moi si aza mukolo abali aza a vivre na mobalo aza mona mukie ezala un peu problème mais mobalo aza mukolo so ko vivre na moi si aza mona mukie on dirait tout trouver normal ezala aponi mobalo aza au-dessus ya hiérarchie makamunyos après nzambe ça mobile c'est autorité numéro 1 on a cette vérité moi si aya pour accompagner mobile mais mobile aya pour accompagner moi cité
mobali ndako satisfaire moi si pona bolingo so basangani tokotika na mibali tobeti même 50 ans danger kozala te mais basi bango moko des de goya po ba mesana te basi ba mekama basungana mobali pesa la bien ko tula mobali ezaka na dégâts te ko tula moi ezaka na dégâts ate eza volonté ne moka boye mibali bandu bambeleka lungba otula mais mobali ata boyi basi ata tula na basi so bateka mobali ye moka lingi te nete so comprendre eza lokola ebembe ya mutu soka kufia katani mutu ata bamoni nzoto basentir ke eza yo so bamoni mutu te bakolela malonga te mais so bamoni nzoto te bamoni ka mutu babike yaya yeyo nete so comprendre de façon d'expliquer ekota base ya vie yango wana yango moni il faut zonga na hiérarchie mukili esalema na ba hiérarchie moko boy mobali pe akoko baby sa comportement moi si na ndako akoma ko manquer à partir ya ba signe moi ça lingaka amoni yango te mobali na mwasi alingaka mobali pona bomengo te nde mabala ba jipe kabwana te mwasi alingaka mobali à partir ya vérité na kimi akuti na sincérité bo bebana na mwasi na makwa mususu me amona mbanda na misu te boko umela ke opese bomengo nyonso ozo basi par-ci par-là ata joka na nungu makamusa komaka nango ebebisaka motema mingi balobaka ko loko kutinga na mbongo linganga kaka kotala te na pesa ko bomengo nyonso mais soka lingoka pona mbongo tina na esko ezani nini non mais non vérité ene mbali mususu basilisa basi bango ngala tondane bomengo mais na quartier kota na ba fikutu ya pembeni wana obasolaka na mwasi na iba yebi akomoko bimana bango mais tala mobala ngo ba titre belé ba diplôme pour mona que sagesse et intelligence sangisa mabe ba tebele ba pesi confiance et intelligence ba boy sagesse au mona raté tata musu na lopango azanga mbongo mais ba to quartier ba pesa ke respect so ba côté le ba le côté no pango ba côté papa binaza mais t'attends pas bonga ta zapia quel mais comment autorité na ye c'est que ba pesa ke respect fa côté le pas so ba li ba so bang na mutu musu so bonga za patron papa moko boy asiyanga na miso ba ata ye na jipa ndé na temza alonga fantilo escroc monike lokumu na ye déjà ebeba ko bonga epesa mela ye mais lokumu esambwa na oyo azanga mbongo bachola ke pasanga mbongo mais autorité na ezosala ebotuno ka tata banani ye penza tata ote na longola tato mais beaucoup tient na mbongo tiango mona ba chaque fois battre la dignité so battre dignité te mon frère zéro soko zo tambola na visa lokola muta zo tambola na désert na l'air ambula et yo mana yo ba kotikela ko comprendre te poso ko leki matangé bomi batra signon nyonso mais soko que ça le yo mana désert na l'air amoy 12 heures sans mu pepe ba ko kangwa to ke tracha mulai po ba landa anyataki tipa so batama ki wo conseil na pesio vie eza na sagesse vie pendant tout ça mi bale belé ba baby si chance à kozwa basi ya bien à partir du comportement ya ba vie na bango ba memelela ozu moi si moko ba pesa oye obala to sana ye moko remarquer yo moko ozo utamusana no ye ozo tina moi sa ke sombelo masanga bo faina moi si na mwana to bana tika ta bele po na le kokite mwana moko to mi balé na moi comment yo tindi moi si masanga ye na ngwa sombi ba kotikela yo yo zo mela masanga moi si na bana batala ko quoi joueur na terrain bango ba supporter batala ka yo na biso vérité et a foli bala amo ke balingate avant tinda masanga tuna pe gwa mama omelaka nini soki te masanga yo tindi tikela masi bata na verre alors tala moi ça kanga mobali na bomengo te ba fection mike la sakyo alinginga mabe na biso na kosote toza ba aventurier banda to tchaba sina ndako ndire bambo bakangela mais bambo bakangela ata na butu batika ka tourner na lopango yo ata fecha muto memama cité même ko la bonne année na ko pesa bango masanga na ko futa soki na zongi yo moke na ba staff zo betela masi masolo kendeki lo bondire ba peo kotaki na zepa ya koko na masina ya filo ko tabi na mafu hôtel ka mingi te est-ce que memaki ye berer na zo pesa ba schéma moi tino na ndako ko katela mangala makasi ndire ba coordonner ba coup franc risque ozo gangela moi si l'air nyonso moza piaka libele ko lemba tendenge nini moi za ko tongo na nzela wenze o pesa moi si mbonga wenze mukyo komi na papier ndira ko bunga risque na o pesa ba schéma or tia affection liboso le kanyonso moi ça ko kima tata bolala na toko moi ça te bolala na kitikwala maloba malamu na affection même na quartier ba inabino bata mabala alliance ba okela mabala ya to vanda zuwa pour ani ba okela ba zuwa à partir de comment biso to balani mais bolingo ezate par rapport à bango ba piaké ba mona na ratina te mais bazana affection elo besangi siko bango batu ba kansaka banzembo batu ba mbaka mabala kitoko efandi pa ba patron rien efandi pa ba tatina te mutu mo mona tina te ne bolingo efandi la ko le kati adamu na iva po adamu na iva ba panzana oh ba panzala ko tsa rando oh ba panzala alors bazara de pa ma déso de kota
Yeah, merci Pasteur John. Pasteur John, Pasteur John, le lot tout le monde a kino ramutunde to anga na obwe. Yo bongi yo bonga. Mais to zala na yo zolinga ka kino ngana bonga te mais pour ngaka na ya ka ko senga ko. Par rapport neti ya bato bongo analyse no ko zala ni. Bon, analyse zala ka motema mutu. Ya moni sala ka tu nzamba ko na piste ya bien. Ou ta opportunité. Batu mingi pa pambolama eza yemo za leader. Misusu feza na kanala batu sikoyo soko kwa ina fo pour la moto ozo pesa confesse na alingi pe yo mafungola ka jete po bonga ya bata nga na mona ngwe bele nzela na ngafi mobimba nga parcours na nga na kutana bato yo balinga nga na foke sete ngai parcours na nga mais na mona ngo normal donc moni leader il faut tika ka leader joueur aye baka bale ata bazo kangaye baninga bamuni ke jo ba conseiller bazela ka ya pesa passe po bien kota. Qu'est-ce que vous comprenez? Chaque fois, remarquez la famille. Comment Yaya tangate me va contacter na 100 francs Yaya. Qui Yaya si la raté. Libanda ne ba mona ko zo ba bolole o tangate. Mais chebino Yaya zo ba sala raté. Nga boko se kanga partout. Ndumba bolole abota mwana tata azangati na me pana ngata ba lobimba ko lembanga te na mwana bango. Et puis mwana moko ta mona ka buzo ba tata na tata me make na via tina te. Ata balala ne toko amona ka papa nanga ye ke bana bato ba changer ba papa na mama so ba kufa raté ba fo akomi na vie mo ka bongi pour la tata na propre quoi ça na vie assez oyete abimisa so ki nani ona nde ko na propre papa biso ye wana pa moni aspect balani bato wana mingi suka bazanga mapamboli ka mbongo te bakuta na makambo ka biscuit pour lokolo boya ki famille pe singa na kingo mingi bakanja soko bongine suka makambute mapamboli ya nzambe ze bele on ntela mbongo ezanga nzamba ko peso bénédiction ya santé on a le bango chaque temps que Seigneur merci pour la santé cause na santé madame c'est pas donner n'importe qui hein oko la banda bo mwana chokoli ba malade mama man tu comme challenger o comme pepak o koza la piaker santé couvrir yo ti o nuni o pile bato ba bonga me kufia fayo schéma vie ba oyo écoute et son niveau qui n'anga maman na bomengo mais chaque fois que des rapports on tala fièvre comme la température ni et sengo za la kokita et so mona muta malade ale bilo agwa batunyo so balia o kokatin et so muta sila mino senga muku wa makasi ko buka ndenge nini oyebana merci na yebike ezokota pasteur John lelo o nde to vivre na Kisasa na yebike wa na Kisasa lelo au monde vraiment que non bato belé vraiment azama elo ka e ba titre belé mais so mo ba PC poste mo bo a gérer au l'état mo so a gérer les batunyo suto mboka mais so ikaka komika ba na poste mo bo eba onde maele ngo ekima ko moni ye mo ka ko motonga banda ku akomi ko iba mais maele neni oso ezaki na Louvoinium na campus abosani ngo zala rapona nini te zala muso za sous condition to ibakate ko la nanda ku ndenge za kitoko te batu bola na kati mutu musabi mananda ku wana ayaka congé na famille pa mona ndako étage mais makamba kuta na kati na biso vérité combien on a lo bawana makambo ya kuta tanga bimata la bino ka lokuma la na ndako étage mais wazo mona mamona mbwa yango faut faire attention soko moni muto bazo pesa mbonga wenze pa ngeno soma biloko batio so balia mais yema ko ke na mbonga ngwa dégrener na no pa lia ba oya yema ko se ki fa tonda bien na ndako wana te mingi bakota ka bien bakuta makamusu kuna o personne ba mutu. Et puis batu misu pe avant comme na place wana aleka pe na compte ba nyokola ebetanga koti ngape na nyokola na batu misu su condition kota kuteli ba pese soko koti ko bongisa te to bebisa robeta pe binote donc mo na fikeba o kama rateke ya na bina tonda bomengo so bongisa batu misu ma bino baleki na pera binote otuna te point d'interrogation on a bisio comment muto so bwaka mbongo libande pa batu mazana bandeko bakokate so ibande koné propre babonga bongo bande ko kota mwasi nae bango tu babonga comment pas penser à $200 pesa bofe na banda ko patike tranquille mais bato libanda ibita bwaki bango mbongo otuna rateni yeza na kati sala attention ke bana bino batu bolinga ba do mama yemu abimisi bisa na hôpital na dan ofele na bite batutu bana ba do mabe na bika biloko balambi na butu ba chelio te komi na tonga ba kinelo 8 missions c'est pas l'élection pour merci Arnaud Ngouma Arnaud Ngouma merci Sikoza babi partenaire privé Arnaud Ngouma ce pasteur John obi ki Mathéo no ekota bango ekota mama makasi pasteur John sous cette inspiration na eux ezaka nini bon au sexinga kutu
donc ezaka façon tolobelaka mpo motu tozonga shiga nga na teraka te tala match na liki balobaki boye nga na teraka vérité ayo nanga moto mokili eza nini moto mokili akutanaka na batamo moto mokili asengai moko koya te moto mokili mpo bimisa mécanisme efesani eboso lipambo lino eza na décembre okutami na janvier moza pia kokosala nini cascade à rond-point kana loba moto mbongo moke soka mina 1000 francs ata yoki nzala na 6 heures jama kotaka malewa 11 heures alors là esthétique neti mundele mais deuxième mi-temps aux anapanti pe comme nzela mula à souffrir alors m'imaginer na masolo ko se bapongia lokuta tia comme à 14 heures ça kola a bomi premier mi-temps so deuxième mi-temps so temps kota malewa 14 heures wana ce qu'on fait si ventre masolo so c'est belé munoroto comme tous les masolo baninga kondimaka na mutu yema qu'est-ce qu'il y a na ma pocha kimena limumala la bien schéma ya vie so beti calcul la vie na condition wana ko komati na côté tout ça et belé to ba famille to ya ba formation nzamba pesa bisa koleka na ba famille pauvre te ya biso te tozo me mafika lokwa ba aventurier mais je pousse na fikuri comme na suka o to komi lero polo longwe sala attention wenza pourquoi ba kipasu tomate te po ba tutu ba kote na banda tikali ka yo na moto okoboma be pisi po benga bambwa ba kwa na lupango wenza po ezaka mungwe bala na mafute babuka bano kuti baliaka konimba mutako yeba azati mfiki mabumeto na bano ba vérité o to zana l'air moko ya yindi ere yindi yinda mutamokata de faire mapa nyonso akutaka nomba boulanger et pas mamoteki oya lobi pesa kaka so linga baki oya kutu mabe kutu bakotela kae oya mafilo kuteleka ona mabe oya kutu ça bien oya kaba pia ere ko futa ndeko ko swana ne ko beba beba na ka primoko na tina goswa yo bichema vite. Merci pasteur John na ebike na sia babele sikaza vraiment a satisfait Titi étoile au-delà de la cible. Pasteur John le to la monde confinement le loto ko mona ki no ba pasteur mikolo ba église zo sala te mais na ba église na ba prière ba sala en direct tozo mona prière en direct mais obeba numéro ba mbongo ke no komi o mabonza M-Pesa mabonza ya bank eza nini te eza bien eza pona moni mabe na biso to koma ba tika ta yo journaliste solo belandengo yo keleli mais ngana ko biso ke ko koma ka ba arbitre makamu ba chao to siffler match ba ko futa na sukate. Mais tu sais comprendre. Écoute bon. Vie eza mutuna mutuna kwa na ye. Ngabe una kokota challenge ko ya ngata na kuti mutayiba zokima. Na okangete ayibi ngata leka yo. Oyibinga leka na yo. Era tambo ina fanya mana senga kibo pia kiye. Era yibinde kominga. Leka. Sana kutuna mbangu musina ko batele mbangu yo kende. Ko cha tu manka. Na ba no vérité. Tona période moko kwate za makasi. Ki sasa ba ida ka mutute. Ba lingi ko linga ko yoka makamba batu po ba chola me po ba yedete. Na ko sote. Qui ça soko ke pas mutu non de no moko boy o moni ka sanango comment de ko sengi azo selisa lo prophétie église na ko ben so zela o senga ke na janvier ata bo komi juillet me ko rappeler ka ya na ben no benga ote e komi prophétie pour ce que motema mambe bandi na famille bongo libanda yango moni tous les mutu mo na ki ça zo vivre il faut ka moi surtout bo bazangi makaro compagnie mais foutre les na moi sinabana et c'est étrange mutu zo vivre comment n'est pas dit que n'enga tambola la trabilamba ça n'a pas cité bah tu me suis benga beta tu m'as pas cité bon cholaye mais faut quand on a moi bana chaque fois ba kaka sur tali pe salaire ngo manka mais ba tu ebele bazangi pesa ko chambongo msuba kenda ko bwaka ngo ko bwaka mais pas kabela tande ko nemoka progresser tika ko cha mbamba rien faut ma pesa ba camarade na ba sepela ba sala fête ke bande connaît propre ba za talebele tabona ki église ba taliboso na ba no frère ma bonza ba senga eza pasteur asengi bandimina e ngalo kana mundimina ete nako kapasi yani oya passer ya mpesa to cheka bongo baba zo yibaka makama minene o to zo kipe kutute ya omwena mukili ko koma arbitre ko taka makama tali yo te ko pikwama suki sa misu na nzela ba cheli yo ndenge na ye aw na osala paro yanga likama muninga na ko tirer le son na malamu to na mabe soki ke na gauche na batin loko le memie bengana ke na droite conseil na pesio ce to tama na mulili yo sotema ya sotema dindi tubu na le kasu côté on attend faut na kana changer ko côté mabe mon abiso a na zo peso conseil ekota bango difficulté ya pasi o to kutanga nango était ya bisoté biso to lingi ko bonga mais to boyi nzela ko bongelekelela ka po mutako o to munjo soga angana ngana bonga mais est-ce que na nzela ba bongelelaka jamais a o sa copino a tango ko sala rentable papa be to mona ko na TV yo penda mona mususu kutu ato memia ko yate makomi jaloux na yo allo mana kantini o vie meka er bien que ça ce que simbite keneta na ba compagnie
na peso ku falaire wana tchelongi na moi banzela nyonso kobonga eyaka lokola plateau na sanité mutu musu pa bonga tiki ya ke na côté ba cholier nzo ande lipambole bimi kuna musu satika makola kenda poto atikala kana kolata na ba stratégie na kolia kotona matam mais bija ko bomba pa kotonga awa ezate moninga ya eroye bana suka ezaka po bayaka te soka kufia côté na cercle abu pia kineli bino ba dossier yango moninga ebemba ndeko akufi pia katiki bana na lela kete pona ni so bokuneke na monte na koboto na pesa ya disco pe 100 pile na bisayo kufa tikiso na manka to ba budget belé Pasteur John neti lelo tomoni lelo ba matanga ezaka des morgues mbala moko wa ezoleka idée wana par rapport na c'est peli ba faciliter biso bato to sanga budget ko sala ba matanga na bi matanga ya te mais le matanga comment koleka fête voilà et belé matanga so tali matanga na mutole lelo kola matanga ibana te kalezeka so moni bembe kufi obunga te okole bembe azoya lipapa ndenge longwa yebite kokwea miyoyo liputa bakanga ye bakati ekofo mais lelo mona muta kufeli propre azole la zote même mindele balela rate mais bazakatana même misko le kabiso lelo biso tu ba manette en mwindu ndete ba gesteur tout le monde matanga manette en mwindu wapi ba soudeur ngo soudeur baguette ni muke zika prochette so amuna nga tonge bia kosko tomba manette atala nzo ndé manette bombaki taki munoko kupinde na cercle yoyo wazo kosi kende na ndako ore batonga mowe akufi nzamba za mulimo na akufaki mabe achaki mbanga nde boye yaza na biso vrai yango mona kisasa wa basala bien matange ke mon frère na peso conseil boboto esila biso to koma motema mabe na niveau 0 vraiment même ye moko satana masumu alakisa biso to doubler atuna nzambe mama na ngai na alakisa bango awa te ba doubler ngai technologie bango masumu avancé neti masumu muto zaka 10 comme na 80 70 watt rapport biso moko to tchema be nazo fungolo fe mon frère ekota bango tozala na conseil ya koyebela na vie totambwa nekenge mona valeur ya muninga to leke na nyonso mabe na biso nde na ebite na kobeta kopi na zima fola na boy mai ona kola nango pesa nga opira mulangi finika ngo papier neti patron mais soka koyi wana na pompe so kuma ngo so tongola na maboko ndio zo pikoma tala scroll. Merci Naraboye Titi Étoile Nasia Babele Wani Lova moi Sinzambe Arnaud Ngouma na Pesio Mbote Undertaker papa na Neymar na Pesio Mbote ya donc na yebi ke to shitara déjà na pasteur John le pasteur John to mona kino au mona nde to mona masa na biso a débrouiller moi ba manette na yemo mona ya mususu bote kaka lali na palais et mon sora bimi au vieux ndenge nini est-ce que mutabongo za obligé ka ya kopesa te ba pesa ka mutumbala moko so comme 2 fois 3 fois le beza la métier na ye so ibata ko senga ba koti na place ba tu ba senga so bata ko senga ba senga kapenda ba ko sala ni yako moni ko kabela mutu mabete mais ko appuyer ta ko magoigoi mutu msa ko ke le aider tamso absengi merci obi ko kabela sekeni o kabela mutu msu $10,000 10 merci mais ça ne sengote mutu msa ko pese 1000 francs quand tu choli kaka mutanga sengi merci on pour sauver a combien d'années suka ngala la nzala yako moni faut faire attention mutu azana $20 to kabele 10 000 francs. Alors, c'est un merci, mais ça n'impacte pas. Que Mouto a pas la peine à Pierre ou Kabila à 500 francs. Ou bien nous avons un équivoque. Il y a un avis qu'on boit au Kabate, mais qu'on s'appelle Bipé ça peut s'atter. Concernant le Bikak. Et puis, na vie, Kozala, Mobola n'est pas dit qu'il y a un là. Mobola a une chance à Kubangate. Mais n'est pas dit qu'il y a un Zangaka. Avec Tarabako, parce qu'il y a un niveau financier. Pour ceux qui ont bonga, ça a une catégorie Moroboy. Ndaba fourmi na zamba bazaka na valeur te pour fourmi robeta lisolo ta pa likele lete pa lekena munene likele la ko mata pa ko bate ko ba robeta lisolo pa mbolo ko te mbolo robeta lisolo pa nzoku te zamba na zamba sana niveau or ba nyama tu wana ko banda fourmi ti likolo ba banga na rate biso tu tabikela manzambe mutu mtatonda ka selo catégorie vina na ye donc komanga mutu na zanga tina na zana mwasa lelanga me mutambongo na quartier benge na ko ba kendo lingana ka bele $20 aboya tinga manga piaker ona ko sa que chaque jour pena relake soso beba na Thompson mais moi c'est fidèle c'est que gouana rolinganga mobole utiwa bolingo ya différent na makamususu ya moni pesa ka vino valeur linga foye no ndenge bacheli yo mutu musako mono piele ndengo liaka mabe na ndengo saraka likona nyos moko mona charge za nango ya ko kakoshere bango te malikyo na mbongo omoni fikeba na vie zonga so za bilenga lenga ba kobangisa yo mabe na yo obanga biloko muninga na moto pona solo njoka bato batikala ko meka ba ka gumaka makasi ba sepana musinango te
yo ko banga na solo pesa ngo raison to kande yango te ko banga mutu na misu te conseil na pesi yo tala ka catégorie couleur nzamba cheli yo comment challenger a piakera zanga docteur mabika na kisa ko senga anuni ke mutasa ba docteur 10 akekuta fa corona mais ba million na banque ke ba ko nous ne ordonnance signé ye moko kolo muki équiparato sambela toté o ko prier pas bomio avant so mono nuni ya jeté aux aïe bana katikati ba dossier akala parce que quand ça toye lelo to ya kala fa to ko sa ba mission mutu wanga ba formanga kutu avant la tamu kile banda wana masomo na ochango kala wana ochango lelo te ba tole pete bo ya kala est-ce que mbisa yana mai tia lelaka baninga pe ba yebaka lika kala so rapena mawa ko leli mutu na famille pe longine kuba mais so kalonga matanga ndenge nini elonga so ni pe comme la ke koma mais lika tala ngamzi to kota na ba dossier wana to chango après to passer John to suki ça lelo to yebi no passer John ubandaka na babis pourquoi lelo nini etiki ça makambo babis pour bana na nzambe faki ba profiter ningo bande ko kota na babis moi aux hôtels otika ngope ponani mais ko banda na bis ko yo pourquoi tant to ya obindanga to ke na bis te to sala ngo kuna pesa la bi ondimi to sala était ça na bini chaque chose a son temps ngaku tu lelo nde batimilanga na za mutu mo na kama les sel na bi les sel te so bi les sel na betito naza peut-être loko écrit mais na ti lelo partout na zerba benga kanate atana mati taxi batimben nga fona tia bata taxi atana mati pas ça tia biso atana zo tambola makolo ba moninga ba landa na biso ba landa ko landa partout na tele mato tonda na kama na zaka na ninyo bolanda ka c'est que ça grâce na méritaté donc on va toler peut-être ba tout pourquoi maté na ngeza ni ranki na tia ni nani mutamukiri nanga base yo moko kolo yo ozalaka na yo bofife na yo donc grâce ko maté na ngeza oya 2020 tozokota yo moko kopia confesse attendre lilingi na hote po lili na waza kanoka so imo eza makasi rp ekota akenda kofunda opa ya nani faut ça l'attention ya passer John toto ma biso poto aussi c'est José donc tozo aussi ça siko passer John en question soukara par rapport à infidélité nini cause infidélité na ba foyer za la rani cause infidélité ça ka kindumba wana base numéro 1 ngata na kuti mwasi muyibi afuyanga ngana sapo ngina lali yazo fuye mboko na ngata kosi ba puku bali yango na koboye te ngata na kutana mwasi adama ka bikola ta 10 na koboye te ngata na muni mwasi abeta nga pena donc ata bokila ko tala ngaleki na ngaye zelanga na zo ya ata zo beta ngati na sana koboye te mais mwasi ka so sala infidélité na mobali mususu ngano abu pia wana to uti wapi rien conseil na pesio de blase yango wana mais mingi ya basi bazaka ba fidèle par rapport à mibali surtout mibala libanda mboka ba maka mabe bazaka fidélité ne ba te balukaka nini donc bo pesi basi poto ba mabe pambo bango bazaka mabe mibali nde ba surtout makambo wana comment moi seul ngolé na Afrique meme na poto avant kuta banda musala faut bisa ba technique de guerre poto mama ayo zatango banda musala ba futa kaboye et ça la kaboye boye yebisa mutu afa poso ka moni ata ba betele masolo libanda ma kima exacté yo wana mwasi na poto bombelier ba bien na nyonso ba futa ka yo bombe yango kancha ko yebate tango aso kolaka na poto ko talaka ba ninga ba camarade ba zo fungoli ma ko malembe tango ko sitiko tondi na mutu ba talibanda ba apesi bango confiance ko leka yo ye mutaya nanga ma bombe nanga ba sekonga na de confiance ko pesa confiance boye ba ko bande ya merci tout est bien qui finit bien passer John moi bamboto pe sape moi numéro numéro zaka 084 75 18 112 bamboto na bandaka na chérie nanga numéro 1 ma blandine batika au gros bisous je t'aime na pesi mbote na ebwangio plus ka Estelle na pesi mbote na staff union sur atelier peut na Strasbourg côté centre masolo te fande par William Manon papa na 14 dos sans oublier Régidule le cerveau na Patrick la Villonnière donc Catherine Erni bien so bozawana na pesi mbote na Yemoko ebwangio plus ka Estelle couple nzinga suki na Caroline du Nord bambote yangoyo ma Vitaline base ma Janine batika yo na pesi mbote na Mimi aiko na Afrique du Sud na pesi mbote na ndeko nanga propre matufofa ana autre m'a dit Mel Parfum yeso betika plus 33 75 39 030 94 wa mobimba parfum en gros en détail déjà pas les bases côté Gisino Oumela ye tempoté Oumela et gata alongolaka ya solo vrai so betika plus 44 74 24 02 54 37 wa mobimba batapoto merci bino ki confinement ngoye bo batama ouais c'est quoi premier mi-temps so tambola ki mabe na vie ba pesi biso to ke mi-temps tant bozo bi ma vestiaire ndako deuxième mi-temps changer système de jeu équipe tout so bet na premier mi-temps deuxième mi-temps va changer système de jeu tande monsieur koti bino manka osaki na mbongo te e koti kikumbi na ba no frère vie eza mutu mbongo elandaka so kozana ba idée bien
et puis na vise ala courageux longola soni mbonge kolanda ta ba 100 francs courageux ba kota ke na mulonga prier te ba délivrer et puis aboya férié na mvula amutato du jour mais ma courageux na film na ndako animba rafa ta film kitoko mais na ko pate sali 3 jours ma animba makamambo mbongo tala on a base vraiment merci. Merci pasteur John Timba dans toi pasteur John dans toli a pété na ebike binonyo suboyo ki mutu na mutu azwaka rapport na ye azwa pasteur John te poto aussi ça est-ce que kokende poto eza synonyme ya kobonga te kokende poto eza synonyme ya kobonga te mais kokende poto eza na avantage ya koza na facilité ya koza par rapport à bataki sasa 50% déjà à vie. Merci le bible po chômeur ya poto a koza na moi ba avantage belle ko le kaba ba salarié qui ça ti banda na 1 tina 45 déjà moi on a essayé comment ça zo sala ba zo kumisa sala ka mais ça zo tamba ko lokata ba zo nyongo na musala ba futo salaire zo tango ndio cha soyi o mo panza mo kata 50 pesa ka moko ko tia so ko bandre ba o ba futo yango ni mais ça zo tana mbongo zo ko kata ventilateur tale toke na bar o ego ya Merci Oumar Sekongo depuis Tunisie. Oumar Sekongo mon frère dans Vasco de Gama te sali presque avec les jeunes un peu sur mot te sikoza donc pour comprendre Gloria Bongonda petit frère Barabi l'élève du maître na peu sur mot te Henri Modogo toli a pété yangoyo Titi étoile émission na yo yangoyo Titi étoile émission na yo yangoyo na ebi lelo to lelo lobby to boka ngoda déjà donc Oumar Sekongo commenter Panza Sango na Tunisie kuna c'est ton frère Vasco de Gama Mister Soin Taibo bateka Jésus biso barosomba biso na mbongo te Mister Soin Tayeyo Mister Soin ta malgré confinement mais ba discord ya ba jean na ba short bimi nansi ya ba belo monyango faut moi ta biso pe ba luba to ra mo vantare donc na bona ngai na lega mutu te pe mutu pa leka ngati ka ne passer John alobi donc na sepela kaka na bozwi na ngai donc bozwi aboninga sala nga pasité donc na tina te ke no donc na pesi bino yo sumbote bo s'abonner massivement na chaîne na biso donc na bisiko mikolo sikoyo to songeli siko makam na yebi ata ba lo ba o Arnaud Dinguma ayibinga makolo o ba maître spirituel ba yibinga makolo na to côté siko na serango donc Oumar Sekongo na leli na kombo na yo depuis Tunisie babi Israël Wanga na pesi mbote depuis Paris na boire les sunani poser au boire batu mais pardon poser au boire batu mais batango nde lukutele ki makasi no Vasco pardon Western pe na timbe déjà ezuko mosala Western bakomi rotia ezate no te viso Western esala te zongira déjà pardon donc na ebi Oumar Sekongo ebi singa yono de Gama bientôt là non sala na ebi Arnaud Nguma ezala kaka na ndenge ya Tigo Cash atindeli ngamo quelque chose etiki no potindela olo kutele nzambe na ngai pardon na boka nani na suki sana boka na mo te pardon merci na boka na ngai ta petit na ngai José cameraman ya mwana mukie merci José comprenez mon émotion bye Kumanga motema moto ya Ici c'est 3 jours Air Force One. Aïe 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 HM TV na biso. To s'abonner massivement. To ketalango bien. Miso elungote. Papa, biso total HM TV One. Eh mon frère, HM TV One. Ben formation ya bien, hein, y a qualité et ben sanité quoi. Moupé comme jamais. Aïe.